Voilà, bonjour, bonsoir, Balandinho, soit Desho Denard TV, merci Nabao Balandi Desho Denard TV. Tu es tout partagé les sous ensemble, kakane tu sou la ranabino, papa, maman, Simba, Nabokepi. Nazan li solo moko, maman na biso benga na Desho Denard TV. Maman zan a besoin ya conseil public. Na rolinga olanda li solo oyo très bien, opé sa maman na biso conseil. Conseil au copé sa maman na commentaire. Comme la maman na biso sur commentaire, akotanga conseil na yo. Mais avant tout, les canali solo na biso to zangite copé sa bambote na balandi, nyon soit Desho Denard TV, nzambalo la bate la biso. Tokuta na gato solo la ekosa la bien, c'est-à-dire bon début de la semaine à tous tobe tali solo. Maman na biso benga na Desho Denard TV, maman lobi Desho beta li solo pesa conseil bandeko pe ba pesanga conseil maman tuni asala nini. Landa li solo eza mulaite li solo eza mukuse yo pesa ka conseil na kata problème. Maman lobi Desho nazaki na mobali nanga. Tokabwa nina mobali, babota ki bana mi bale. Baboti bana mi bale, baye kokabwa na mobali akei, mwasi pe atikali. Kote mobali akendaki, azui emplacement na ye mususu, azui ndaku na ye, azui mwasi mususu, abandiko vivre na ye. Chose grave. Mama lobi Desho, mobali to andor sambe ya neglize moko. Ba onyo sumi bale mwasi na mobali, basambe la keglize moko. Mama lobi Desho, mobali kota kenda kina mwasi o ya zwaki, mobali ya zongeli su mama na biso. A même temps, ache deja mwasi mususu nanda kuba vivra kana ye. A zongeli su mama na biso kolo li solo, babandi ko vivre. Na mama o bazo vivre, mwasi o nani mobali ya chena nanda kukune sika mobali ya kenda, akomi na zemi. Mama lobi Desho, na ebisi mobali me kome koza la possible. Oche deja mwasi nanda kwesika yo zo vanda. Oye ozongeli susunga. Mama obi Desho, di fet ke to bota ki bana mi bale, nandima ki angoka kapo, nalinga ki te ke to kabwana, na kende su banzira msusu. Yangon nandima ki to zonga ana mobali. Me a même temps zonga ina mobali, mobali azana mwasi msusu nanda kukote akenda. Ache meme mwana mwasi wana zemi. Ayebisi mama nabiso, no, nazo zela kaka soka bali, nakotika ye, ngano toko zonga na tu konsor. Bref. Bazo continue ko vivre. Et ko koma na moma moko mama lobi Desho, fami kutu babandi ko yebisanga, mais comment expliquer mobali aza deja na mwasi na ndako. Azongela kayo yopo ndimi ko yambaye. Mama abi Desho, ta onaye ko yebisa mobali ndengo wana, fami bazo sepelate. Ngana onto kabwanaki. Yo kyo zi mwasi oche mwasi na ndako. Me a ozongeli nga lisusu, tozo continue ko vivre na yo, ezo sa la propreté, fami bazo sepela na aktu wana te mobali asiliki. Mobali abime yo lio kote langa, ozo yo kama kambu fami ba oloba. Ozo yo kama kamba kamarad ba zoloba. Bref, ba swani lisusu, ba se separe lisusu. Problem eza na kati kominini. Mama lobi Desho, mobali akomi ko senga bana. Mama lobi Desho, mwaina pesa ye bana ezate, po mwasi o ya zwi, ngape na ebi etadame na ete, mwaina tika bana mba amoba kende pana ye ezate.
Mais mobali azo forcé, il faut moi si apesa kaye ban. Bakenda rota la ye, ainsi de suite ndenge zalaka. Mama bi Desho na ipsi mobali si na kondima na peso bana. Mieux okenda na bana na restaurant, bovandi na restaurant, to so za na besoin osombela bango bilamba oyo zui bango osombeli bango bilamba ou encore so za na besoin kuta na na bana na yo. Bokenda akokuta na yaka okuta na na bango pa ya camarade nanga. Mobali abilo kuta, jamais na koko ekuta na na bana nga pa camarade non. Pratiquement impossible. Ponga pe na ebi état d'âme ya camarade na te jamais na koko kendo kuta na na bana nga kuna. Toza ao. Mama lobi Desho na ke ko ebisa pasteur na église. Pasteur a ebisi biso to bongisa entre ngana mobali. Po mobali alobi soko boy ko pesa nga bana na okumbo na tribunal. Toke ndo samba na yo babo tolo bana. Po olinko pesanga bana te. Mama ke na eglise. A ebisi pasteur. Pasteur ndenge za wangana mobali toyo kani li suste. Mobali akomi ko senga bana. Mena propose boyena boyena boyeme mobali aboyi. Pasteur abi. Tokyo ko ke na wana ndenge bolinga bo ke na ba tribunal te na la police te. Boyo kana entre mwa sina mobali. Soke simbite biso na eglise toko nuke la bino solution. Mais chose grave. Maman lobi Desho, mobali tozala ki nae, azana mwa sinanda kune, ayaka pe pananga. Ta wana ke kwe sa pasteur ke nenga azawana abandaye kwe ananda kuto bandaye ko zala nae, a même ta mobali aza evangeliste na eglise. E bandaye ko koma na mouma ifuba konsakreye po koma evangeliste na kata eglise. O mouma wazo zela po ba konsakreye, avivarana maman abiso kolo li solo, mwa sinaye ya bana mi bale, kuna pena ndako azana mwasi mususu na zeme. Eh! Desho. Webi Makambu ezali. Yaya yozo zelo kom evangeliste na eglise. Ba onyo suna mwasi ba ndo sambe l'eglise moko. Baboyani, azu mwasi mususu ache na ndako na zeme. Azongeli su mwasi akala mama abana mibale. Azola la pa mwasi ya abana mibale, mama abana mibale. Amen metan, azana mwasi na zeme na ndako. Na eglise evangeliste. Mais ba to ba salama be. Bon. Bible pe lobi ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés, mais sauf que ba acte boyeza bien te. Mama lobi Desho évangéliste ba limba consacré na église. Mais azana mwasi na zemi na ndak. Nga pe koto mwasi abana mibale, bisonyo sumi bale, azana biso. Ta mama kende ko solana pasteur a expliqué pasteur que évangéliste aya quand même pas nanga. Ne pasteur a ipse évangéliste le quoi to linga to consacré yo e kozala mie. Bala mwasi moko na kati na bango mibale po e permettre to tcha yo maboko ozala mosali ya solo. Bref, mobali abali mwasi o ya kendai ko tcha na ndako. Mama bana mibale babali yete. Mama na biso abi Desho to sali na mobali 8 ans to boti bana mibale to kabwani ake vanda na mwasi ake ozwa ndako akoti mwasi aye kozongela nga lobi ke non te mwasi wana soka boti na kotika etu consort ngana to kozonga na. Mais bref, mobali yake abali mwasi mususu. 8 ans na mama na biso abali yete. 3 ans abali mwasi oya chaki na ndako. Esali mawa pas. Na soni. Me probleme za na kati ya lisolo za nini. Point o batele mili yangoyo. Mama lobi Desho mobali akomi ko insiste. Azwa bana bake ndarapa na ye. Mama lobi mwaya pesa ye bana ezate. Mobali akuta na bana na restaurant. To azwi bango bake somba bilamba. So anga somba bango bilamba. Ou bien akuta na bana pa ya kamaradi na ye. Mobali pa lobi nyet. Jamais nan koko ekuta na bana nga na restaurant. Jamais nan koko ekuta na bana nga pa kamaradi na yo. Jamais pona mona bana efona mema abango ka koko esombe abango bilamba eko simbate po baza bana nga. Kesho ezabo enasuka. Mama lobi Desho na lingi bandeko ba pesa nga conseil. To kumba na mobali na tribunal. To na ndima ko pesa bana ba kendara pa ya papa na bango. Tout ça na deux points. Mobali abiso ko pesinga bana te, bayaka kotala ngate, pa pesa e bana pona libela me, bayaka kotala papa na bango na ndako. Me mama boyi bake na ndako wana pona mama mbanda. Tout ça wana ça c'est un. Mobali alobi boye soki boyi bana baba ndako ya pananga, to kumbani na tribunal. Me tant to kenda na tribunal eza po ba botola moko bana. Soit ba ke pa papa na bango, ba komo ke etala mama. Ou soit batika lipa mama, papa ya kakota la bango. Toza wana. Me mama lobi bwe nan ba kumbani e pa imorote. Ba leki nan zela eglise, solution zwa mite. Mobali a boyi proposition wana.
mobali abi bana na ye fo ba yakana ndaku na ye mama pe aboyi bana ba kende pa ya mama mbanda te ba kende kuna na ndaku wana te mobali akuta na na baona ba restaurant ou bien pa ya camarade conseil ni europe sa mama mama continue ko boya na bana ba kende na tribunal na mobali to mama andi makopesa bana ba kende ra pa papa na bango lisolo za wana pe lisolo suki wana conseil ni europe sa mama andi ma tribunal to andi ma kotinda bana ba kende otala papa na bango avou le clavier pesa mama na biso conseil comment na se comment na clavier kotinda audio te ko benga pe na telephone te komela biso na commentaire voilà o mama na biso ali ngito lo bango wana yaya mokili makambu ebele mama lobi de shonga na kaisa yi mobali azongelinga ya solo nzoka mobali yakika na double aventure azaide ana mwasi na ndako azola la pa mama ya mama na biso bana mi comment dirais-je azola la pepa ya mama bana na ye babotaki bana mi bale na suka nango na église ba imposer ye okiko vivre ndengo na te na fornication bala moko mama na biso mama bana mi bale babala ete basayela ki ka présentation mais mwasi ya mi bale oyo évangéliste azui adoté ye abali ye problème na kati komi likambo bana mama boyi bana baki ndi pambanda papa lobi bana ifo baya pananga conseil ni yoko pesa mama mama ndi mabake nde tribunal to mama ndi makopesa bana bake nda otala papa na bango pesa mama na biso conseil et ko sala bientôt ana besoin ba stage bo conseiller couple au ba si couple te hein bo conseiller bato mi balé ba sala nini voilà o twenga to lo bango wana benga de show de Denard TV na basija bien oui comme lieu comme la ba misusté numéro na ngango wana gravé na WhatsApp même numéro WhatsApp même numéro appel normal pesa biso masolo bientôt le belango même ba témoignage ya bien oui ko édifier ba na nzambe benga biso pesa biso to le belango soko za capable ya ko sala pe émission yo moko lingo ya ko loba makambu na yo yo moko benga ka na téléphone to sa no émission à distance voilà ne biso to fonctionner ngwana le plus important yaya partagez votre émission comme d'habitude yaya partage ndezo sala bien du fait que yo zo partager tozo zo la bino masolo partagez votre émission, pesa ba connaissance na yo ba pesa conseil na problème e ko sala bien. Aimez commenter votre émission ezala ki abino humble serviteur. L'homme de bonne foi zala branché ba émission ezako ya. Pesa réponse. Ciao.